banso pe balandi nyonso ya mama Mayele ya Bwanya pe ya Bokoli. Mama Mayele ya Bwanya pe ya Bokoli mama tanto azongeli bino susu na mokolo ya lelo lolenge bomesana kolanda masolo na biso ya boyebi ya Bwanya pe ya Bokoli toyeli susu kaka ndenge tomesana mpona kopesa sango ya malamu pe maloba kitoko epai na bino mokolo ya lelo en tout cas mama tanto azaye mokote toza na collègue na biso pe na invité na biso oyo bino moko boko mona kala mingi te bomesana kolanda mama Mayele ya Bwanya pe ya Bokoli kasi na mokolo ya lelo bokomona biso na kati ya plateau na biso toza biso mokote toza na ndeko nitu oyo lelo tokabula masolo na biso na mokili Kongo elongo bongi ya ndeko bongi ya bino lelo toza pe elongo pe tokoyamba invité na biso lolenge esengeli yenge keno tinoko matondo pe matondo na bandeko balandi oyo susu bazwi libaku ya kolanda biso balanda biso kala elelo susu matondo na bino na kokanisa susu koya kosolola susu na biso bomo mesano kasi esenga makasi mpo masolo ya lelo kala ntango tonda kosolola boyaka bino moko melelo boyeli biso na ndeko ya elenge tomoni epi kotala bango kaka boye tomoni seke lokola mama Mayele moto aye na bango seke bango baza pe elenge ya Mayele matondo mingi mama mopanzi sango mama mantantu makumba solo biso bomo mesano lolenge kaka tolobaka bien que déjà na masolo ebele leka to se présenta e bandeko si bayebi ke oyo ntino Kongo nembuta ngangu kasi bandeko bamesana pe lisusu po présentation na biso epesaka esika ya makasi na bandeko parce que ezali identité oyo etelemi sika pour nous défendre les valeurs Congo et les valeurs africaines. Alors, lorsque les abongo et sengeli baye et les connaît les koloko les ana makamunango, les abena bato oyo mokila molimo atele misaka boye ba accompagner et les koana. Alors les ko oyo na mboka ya Ngola nde batele misi elonde mobali oyo azali ko bali koso na itando inene peike oyo to bengi bongo na Kongo ya ntino mbuta ngangu mpwe na Kongo. Pona nini mpwe na Kongo ne mbuta ngangu mpwe na Kongo mibengi mpwe na Kongo te po ete mbuta ngangu wuta na temps ya colonisation tant ba colonisateur na ba multinational ba missionnaire ba ye ba koti na Congo na mbanza Congo précisément pendant le 3 mai 1491 na baptême ya Koko Nzinga Nkuu lipa ikongo ekufela tina mikolo oyo ya biso toza ba les seuls et ba unique missionnaire ton Thomas motindami oyo wapi to lapindaye to salaki o to bengaka jogamen to jiraki to liaki ndaye na mbanza Congo ezala na mokolo ya le 2 juillet par rapport à calendrier gréco-romain le 2 juillet 2014 et le 2 juillet maleka na Congo eza mokolo ya kimpa bazikaka na moto na elongo ya makesa ebeleo bazalaki na ina tumbawana na eleko wana. Alors, les mokolongo wana, il y a le DG 2014, les mokolo oyo, ou azali boso na bino, les boso ya itando, les mokolo waki, ala patindai. Botala, wuta 1491, Kongo ekufi, toza ba premier missionnaire, to ba kambi ya yambo ya makambo oyo ya défense, ya ba défenseur, ya culture pe spiritualité Congo pe africaine, oyo to Yesu skola pandaye na 2014. C'est la vie. Bossa la calcul 2014 moins 1491 bokozwa combien de siècles combien de mbula oyo lekaki wana. Et la kisi kwa zolo bali bosso na bino yango amibengaka to babengaka ye spécial po ete uta Kongo kufa ba Yesusu bazusu libaku ya kolapa ndaye bipai babomelaki Kongo nde bongo ya mokolo wana tango nazola pandaye babengaki ngai mpwe na Kongo elaksi bongo spécial nazali spécial Kongo po yete nazam première toma oya lapindaye na Kongo ingeta mukonzi lolenge toyaka pai na bino toyebi ete toloba bolemba biso te ntango nyonso bokomonaka biso boyambaka biso bien que tobriske bino kasi totali na mokolo ya lelo eza na makambo ezoleka na mboka na biso
Otala botomoni bakonzi ebele bayekati na mboka oyo ya biso ya Angola na Luanda awa tolingi toyeba fama na makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na mabele na bino bakonzi oyo baye. Est-ce que bino bakolo mapele boyebi mokolo oyo ya le 24 pe le 25 na mboka na biso makambo oyo ezoleka bozalaki na yango elongo na bakonzi ya mboka to boyebaki mokolo ya lelo na makambo nyonso ezoleka? Matondo mingi na bino mopanzi sango omoni na iteni oyo tokosepela penza en tout cas même bandeko baolanda biso na nzela singa to na nzela etando bayoka biso malamu e basosola biso na bokebi yambo eza na mpasi na mopanzi sango ezali pasi pona nini masolo oyo ya bato baye ebalani kaka sima ya Angola kokundola to kosepela 50 ans ya indépendance na yango. Tout ko fêter demi-siècle, cinquantenaire ya indépendance na ya bonsomi. Oyo bonsomi wana ya mutozo yango bakoko na biso banyokwama epa ya ba multinational, impérialiste, ba colonisateur. Sima ya ko fêter 50 ans ya indépendance, oyo président na biso ya mboka l'actuel président Mutamuntu João Lourenço bapesi discours ya korelate histoire oyo Angola alekaki na série ya colonisation mais mama na bandeko balandi tomoni yango lolenge nini esali pa ba portugais André Ventura po azali bongo président ya Sheka et puis oyo azali bongo na ba sondage yende mutu azali priorité oyo na élection oyo ezokoya ye mutu azana chance ya kokoma président de la république pa na bango. Mais bomoni maloba na bango o ba lobby pona ko contrer discours ya président salaki pona ko lobela histoire ya mboka na biso ndenge ba colonisateur basala biso. Não merece por uma coisa, porque uma grande parte do poder político português está vendido à elite angolana dos negócios. E esse é o problema que enfrentamos. Como eu não estou, como eu não tenho medo, nós vamos dizer o que tem que ser dito. O atual presidente de Angola é um tirano, é um ditador, é um corrupto, é um ladrão. Portugal não se deve vergar a isso. A culpa do que se passa em Angola, em Moçambique, na Guiné, onde for, não é dos portugueses. É da corrupção que alimentou estes regimes durante anos e, sobretudo, depois dos portugueses de lá saírem. Foi esta corrupção que levou a que nos últimos 8 anos em Angola a pobreza extrema aumentasse mais de 80%. Mais de 80%. E foi esta corrupção que leva a que uma elite cada vez mais abastada de dirigentes políticos, incluindo o seu presidente, incluindo os dirigentes da televisão pública angolana, consomem e fazem à custa do povo angolano, justificando com os portugueses a razão de todos os seus males. Ouvi também na televisão pública angolana a referência às eleições presidenciais portuguesas. Não quero perder muito mais tempo com isto. Quero dizer à televisão pública angolana, aos dirigentes angolanos, o seguinte: quem decidirá no dia 18 de janeiro o presidente de Portugal não são os angolanos, nem os moçambicanos, nem nenhum outro povo do mundo. Serão os portugueses, que decidirão o que querem e quem querem para liderar o seu Estado, para honrar a sua história e para honrar a sua nação. Quando uma televisão pública financiada com o dinheiro público de Angola e a mando do MPLA e dos seus dirigentes humilha milhões de portugueses, dizendo que Portugal ficará a ser governado com as cabras da Beira Baixa e da Beira Alta, e mesmo assim temos um Presidente da República que diz que correu tudo bem, aos abraços com o Presidente angolano, e que diz que as relações estão ótimas, desculpem-me dizer-vos, estamos no ponto zero da nossa dignidade enquanto nação. Dizer que correu tudo bem é assumir que somos responsáveis por aquilo que se passa hoje em Angola. Não somos. Não somos. Aquilo que acontece em Angola é que anos e anos de roubo, de ladruagem e de corrupção destruíram aquele país. Aquilo que se passa hoje em Angola é que deixaram que, após a saída dos portugueses, se tornassem um país ainda mais pobre, ainda mais atrasado e com muito mais corrupção do que tinham antes. Não culpem os portugueses. Tovandi epio kotala babandi ko finga na president na biso bazata mutusi na ite. Mais peuple angolais ko la muhindo za bokufa tovandi kimia mutakoloba azate. So ki peuple oyo azala lokola ningi biso tozalelo
wotaka mokolo wana ba portugais o bazalaki sima mboka na bango mobimba bazalaki sima ya André Ventura wotaka mokolo wana ba portugais bafingaki mokonza mboka elakisi bafingaki mboka mobimba esengaki peuple angolais atelema asilika omoni ndenge nini balobeli histoire na biso mais bango bamoni yango mabe e asuki wana takani mokonza mboka alobi kutungana koyana kolongola bino batawepela et comment batu bamona teke eza André Ventura te c'est tout pays mobimba Portugal on eza sima ya André Ventura po mindele batravaillera ne ndenge wana lokola za opposant batieme lokola za mamamboka na bango za veteran mboka na bango na bato à pouvoir en place donc les gauches et les droites baza ensemble bazo tindika ndeso yo loba pona nini ndenge nini musenzi wana moyindo fa loba po bazo kabiso basenzi bazo kabiso batuti ela kisi makambo oyo yo falaki interpeller na ba dirigeant ya Angola na peuple angolais peuple africain en général mais est-ce que interpeller bato et botala kaka lisima ya makambo wana et lelo ba portugais baso ko finga biso mais lelo oyo yo Angola et yambis o babenga ka cimer moko na critère international to lo bela moko na lokotana basali cimer moko na critère international de pays bayambi ba dirigeant ba représentant ya Union européenne en l'occurrence présidente na bango coordonnatrice ya Union européenne Ursula von der Leyen tozana ye awawa donc Union européenne tezana awa et toza susuna secrétaire général ya ONU Antonio Guterres portugais ba fiki président mais président ya ONU oya za bongo portugais baza awa maman elakisi ezali maseki et dans tout cela Angola ko gagner nini pe Afrika ko gagner nini réunion oya za awa et puis pesi 2 jours fériés 2 jours fériés ngo pona intérêt Angola te mais pona intérêt occidental. Cela veut dire maman bino bapandisanga na bandeko balandi nga nazo komituna toza wapi biso bayindo toza wapi est-ce que toza batu to toza bani yango ne biso to yeke pa ina bino bakolo mabele Tiniko milefu utilité to objectif ya présence ya batuana to ya organisation to ya délégation au Union européenne a créé férié au Zalakati mais économie objectif est na otosa la discours moko dernièrement na lancaki yango na baitando na elobeli pour le mokila lelo eza place wana eza na réseaux sociaux na sali discours na za le seul défenseur culturel et spirituel et défenseur ya identité Congo ou azali bongo maire ya identité africaine. Je suis le seul défenseur culturel on a lancé qui moya ndenge wana mais discours wana est-ce que va comprendre on a lobi kona et lingi koloba mindele va comprendre 50 ans cinquantenaire il y a indépendance ya Angola spirituellement ça a maturité moko tozu moni e ba yebi mboka oyo esimbi histoire nini na Afrique pe na mokili pour Angola ezana histoire moko o babengaka histoire moko particulier uma historia particular pona nini Angola faut ezana histoire moko particulier Angola ndi mboka oyo la yamba colonisateur portugais to yambela ya awa Angola ya lelo ndezali centre historique ya humanité pe Afrique parce que ça n'est pas une colonisation côté la carte des pas baya ko kangela moyini des pas ba bomela ki boyini parce que lelo ya affecté race noire ya mokili donc fonte na notre source na ndé ya moyi moni c'est comme ndela yebi toto fêter 50 ans ya bonsomi ya indépendance na biso et la kisi batoyo spirituellement idéologiquement ba combien la maturité moko boyi et ba moni na ile kwa ngona kati ya Angola ngo batu moko ba terminer ko ba mutanga ngo bakomi ko lobela histoire ya mboka bakomi ko lobela ba valeur ya mboka bien que peuple les gens ne comprendre parce que bazana na quit bazana na kati ya inconscience ya moment baso ko capter message biso zo lancer mais mindele ba yebi effet ya message za sala nini alors po ba ya ko étouffer yango ndo moni likita donc ngana be ngo association de malfaiteurs pour ba koko na bango bango banyokola biso ba boma biso basala biso mabe nyonso
et association ya bana na bango bakitali na bango nde bango wana union européenne oni eyeli bino lisusu sima ya 50 ans na bino baye ko étouffer lisusu mopepe wana ya 50 ans molimo wana ya 50 ans siko baye na stratégie moko eza nini non toye tovanda na ngola réunion ya union européenne oni na union africaine lokola président na biso nde moto azo ko exercer présidence ya union africaine. Voilà cause bayeli. Voilà. Moi la stratégie bazango. Alors tant baye wana balobi teke to ye réunion au simero de sala ezala pour intérêt ya Angola to ya Afrique mais premièrement to lukana bulambo ya guerre Ukraine. Donc boye il y a bateau na mboka pour na ezako na intérêt ya Ukraine. Boye bita. Tina vandi kimia boza basi. Au moment où na est Congo ba bazo kufa na Soudan nde devant di na Soudan ba bazo kufa mais yango eza priorité à masolo wana ba yelite mais priorité à masolo ba yeli premièrement faut ba luka kimia ya guerre ya Ukraine bon siko Angola azana intérêt nini neti na makamba ya Ukraine etali neti na nini au moment biso moko na kata moko tozo kufa nzala. Au lieu que tu vas y avoir une solution, il y a un peuple angolais. Ndengani na angolais na bomengo na nyonso na tout gaz basala na Portugal ya mutala kana biso. Tout le Portugal les années na grâce ya Angola. Mais tala yemo angolais tala yeta saleli. No tika to hier si ma 50 ans te to nyoko libino pe mingi si ma 50 ans tika to kata mawa to lukata moi solution ndengani le peuple angolais faut à vivre malamu à bénéficier kitana ye. Bayeli susu na kokali na makanisi ya kozwa bino toujours en otage et beaucoup de bénéficiaires de bomengo na bino te et puis consomme na bino indépendance na bino beaucoup se prétendre que tout la indépendante parce que na kata charte na bango de l'impérialisme na socle nango baloba kuna aucun pays du tiers monde ne peut prétendre son indépendance et sa légitimité. Vous comprenez ça? Vous monde mobeko wana charte wande ambazo salati yamba yako imposer muta Lorenzo bakedi sie peninga sana na masolo ba makuzwa ko masolo do mona na télévision ya masolo ya salon mais masolo chambre eza tamba kena masolo chambre omana mbandre fetura ikisakio eza ya solo yo po bete ki histoire no et pas peuple no pona nini po pesi bango ya kanda parce que bango bakolinga te africain ayeba histoire na ye parce que africain yebi histoire na ya kutomboka. Ce que l'Afrique comprend, il m'a dit que ça biso que ça biso kino lelo toko tomboka. Milefu mokonzi. Mama tika na kaka na loba bokati ngali to yeba. Est-ce que ba yete pour na intérêt que place bana sengeli ba kende sika mokonzi na bango azali pour ba traiter nyonso na mbala moko. Sima André Ventura tango atomboki pour na mokonzi mboka makamba lobaki wa relata histoire na biso bolanda ki maloba ba portugais. André Ventura lobi bino bangole boye baboye ata bangole babotami awawa nde babana na bango bazoka mikanda bazoka na Portugal nde bazoka nationalité portugaise mais boye bandenge ngai André Ventura na ozo konza mboka ata obotami awa na Portugal mwana wana bebe wana mkono mota kozana nationalité asuki wana te akesusu musika ya koloba nini et puis bino wempela boye bakingai sona zikokonzi nazo chambongo nazo cha minduki nazo ya kuna libera ngora na maboko na bino ni hivi donc il va avoir intérêt dans bisoté cela veut dire masolo wana bayele siko batu balobi bino bongo ya nde boyambi bango na bakonzi na biso ngora yite boyambi bango na honneur et puis bosali 2 jours fériés donc cela veut dire na bakutu kaka semaine onyonso eza semaine mo konsale kozala te siko tala semaine mobimba batu bakene misala te peuple akolia ndenge nini akovivre ndenge nini mais l'intérêt du peuple en côté l'intérêt occidental et en plein 21e siècle hein bajé bayindo to lamuka mon Timokongo totali na Tanzanie tomoni plus de 400 personnes qui ont fait la Tanzanie pour l'élection du Koleka totali na Soudan tomoni ba massacre aux oleka na Soudan na ngambo ya Congo kutu kolobati na est bitumbeza na Congo na ngambo ya est de Sinati. Mais en qualité de président de l'Union africaine, est-ce que déjà Vanda peut déjà sauver le lingue, Vandi le lot, peut décréter
férié il y a 2 jours. Est-ce que déjà que bavanda bayoka na basolola bayeba ndenge nini tomotia kimia na ba territoire oyo eza na bitumba na bakongoso ndenge bakonzo bauti libanda baye kosolola kimia ya mboka oyo eza ya libanda ya Ukraine baye kosolola mo apa baluka kimia. Est-ce que déjà bakonzi na biso bavanda baluka kimia na mboka biso? Est-ce que matondo mingi mopanzi sango tatanitu ozali mayele mutuna oyo tuni ezali pasi et mutuna oyo sengeli la jeunesse africaine en commençant par la jeunesse Congo ezabonga ngola et metunaka. Est-ce que vous le makambo ya Union africaine? Est-ce que l'Union africaine on est à union? Eza des unions africaines, c'est pas une union. Eza union sans union. Est-ce que le président baza kuna soit disant baza la union africaine? Est-ce que bayo bana? Mais la télévision tout le monde a pas. Non, mascarade. Papa, mascarade. Bayo bana te ndenge nini. Mutu azobundisa Soudan. Mais benemi na ye bache bango na Kenya. Hein? Mutu azobundisa Congo. Mais benemi bazobundisa Congo bache bango na Uganda. Bache bango na Rwanda. Ba pays limitrophes ba voisin bandeko ya Congo. Mais bandeko na Congo ne place occidentaux parce que tiela ba minduki na bango na ba armée ba pas détruire mboka muninga et ba tuwana nyonso ba président na bango bazana nyote ba union africaine était soi-disant. Est-ce que ba les union? Donc eza mascarade de l'union wana foto benga mo des unions africaines. Eza union africaine, eza des unions africaines. Donc on parle de l'union mais sans union. Ils sont pas unis, c'est pas président là bas. Mais tu comprends, ceux qui passent en qualité à l'Union africaine, ils n'ont pas d'unité à Cameroun, ceux qui passent à l'unité, parce que nani a beaucoup qu'on défend le toko lobela, bah oh union se base à l'Ikokufa na Soudan, bah oh union se base à l'Ikokufa na Gamba Congo, na Tanzanie, partout en Afrique, ils vont mettre massacre et ndengue na ndengue ça, nani a beaucoup lobela, bah on ndengue, bah ndeko na biso bazo lobela. Arrêtons de mépriser les Africains. Pendant des décennies, l'Europe a été le principal partenaire de l'Afrique. Dirigeants européens après dirigeants européens fait les grandes promesses. On a promis la paix aux Africains, ils ont vu la guerre. On a promis la prospérité, ils ont vu la pauvreté, ils ont vu le sous-développement. Pendant des années, nous avons imposé des accords économiques iniques aux Africains et des réformes néolibérales, avec des grandes promesses encore une fois. Quel est le résultat net aujourd'hui? Les économies africaines restent largement dépendantes de l'exportation des matières premières, 75% de leurs exportations. Chaque année, l'Afrique perd 76 milliards d'euros en fuite des capitaux, évasion fiscale. Et les Africains, quand ils arrivent en Europe, même avec tous leurs papiers et passeports en ordre, risquent toujours de se faire humilier et renvoyer aux aéroports. Et puis, vous venez pleurnicher en disant « Ah oui, mais les Africains, ils vont voir les Chinois ». Ah oui, c'est normal, les Africains nous disent, ils nous offrent un meilleur deal, eux ils nous respectent. Il faut pas pleurnicher, parce que vous pleurnichez parce que vous voulez encore leurs ressources et leurs richesses. Changeons de cap, arrêtons de mépriser les Africains, arrêtons de voir uniquement leurs richesses comme une source de pillage, et lançons un commerce équitable et un partenariat d'égal à égal. Papa, il y a une jeunesse africaine que vous êtes, il faut que vous la et là, ici, l'Afrique, bamboka nyonso ya Afrique à part moi moke côté ouest on a des makanisi comme ko lamuka na ba président Chanso Bazui Bambuta Traoré bambutana na Mali omoni makanisi comme lamuka ba moi moke mais sur le reste ya ba pays africains etikali est-ce que toza na ba tata to ba lobeli na biso mala et biso africain a comme lokola mwana moko mwana étiquette azana tata na za irresponsable ayi ko défendre ba droit ya mwana te. Donc, Africains, nous avons des papas étiquettes. Ils vont servir intérêt Occident et non intérêt Afrique. Maintenant, le problème est ça, il faut jeunesse africaine à comprendre le bon mot. Et à la moussamakanisi naïe. Parce que, bino ne bano. Jeunesse ne bino va sacrifier. Au moment bino ango, ne fitir ya lobby. Maintenant, toute une jeunesse sacrifiée pour les intérêts de la métropole, pour les intérêts occidentaux. Et dans le 21e siècle, il y a une chance de l'Afrique de l'Ouest de la Télémine, en l'occurrence Mouta Traoré. Il fallait qu'ils aient exemple à suivre, pas l'Union, il y a présent en Afrique. Mais est-ce que va l'endier?
po bazobanga lewa bazobanga passe parce que bazobanga ba maître na bango ba pesa ba mo kopo wana place bazana ba mba bacha bango donc si les gens nyonso basalelaka bazozwa injonction kuna mais tout le monde yango a Portugal wana fini président ya mboka abengi même pas président au moni wa place balobi nie mutu nyonso alobi te soki peuple aza inconscient alobi te bongo bino ba dirigeant bokosilika te ke ndenge nini yo faut juger président so bongo au moment biso toko juger président bino bongo te ça même un maximum de respect mais talana na dossier même pour continuer biso te mais mutu alobi aza te et chose grave na bandeko na biso ya Angola neti bato ya opposition bataonita bake ko encourager André Ventura mais bazoyeba te ke ata bango batie bango bongo bakokutana kaka na ba système oyo bazatu na terrain bazokutana. Cela veut dire que le peuple angolais a compté na yete. Oh, nazo mona autre président, oh tozana yo un pela mute bomimbo ka lukuta, eza we pela. Ata bango balongo batie unita ko sala lokote. Au sala lokote ko kutana même système. Système mon système impérialisme ko ezokamba mutu. Bako ya kutana na charte de l'impérialisme. Omoni mama okati nga wala mono na bandiko kende dejo lo bitika na kata ye ko banda kanote ya tolo baka izele kwa busolo ingeta mokozi tango to bato moni ke bozo tomboka mingi kastonta ina katango tebi ke to ko ba toujours na maso na biso kastongi to yeba etambino bakolo mabele nini vome sengeli kusala po ete to longwa kati na itumba matondo mingi tokoliki ete eza na eloko moko te banda ekola ezanga suka naloba unatali mpenza kamera ebandeko batala na malamu ebatala elongi ezoloba na bango lolenge nini ya bozali likambo nyonso oyo ebandaka bayindo esukaka likambo eza na suka eza te tokoma komona lokola pasi neti biso tata mokelakela biso kaka na pasi nzoka nde tata mokelakela biso na pasi tokoma kokondane nzambe père créateur par défaut donc cela veut dire kozala moyindo ekomi lokola lisumu biso moko bayindo tokomi bon parce que loke pe biso makanisi wana eza pauvreté parce que soumission religion na enseignement ememi biso na soumission et soumission ya ko se soumettre na ba loi occidentale ememi biso na pauvreté et pauvreté ememi biso na désespoir voilà schéma moni donc na ile ko moyindo amindi makalisi soute moyindo azo komimona neti ngai pina nzamba sala na kana pasi mundela za mayela leki ngai nzamba sala mundela ko sala mayele ko leka ngai oh yo mbezo kanisa bongo lelo mutangango ntino Kongo azoloba na bino botiboso ali makanisi na bino nzambe tata oyo bokondana ka par défaut asala biso bongo te ndakisa est-ce que nakati ndeka kelaki mokili est-ce que zana mabele oyo nzamba pesa bomengo koleka mabele oyo mtejo babongo moni ndenge ni fois sala yo mutapasi makelo na mabele oyo zana bomengo koleka mokili ozomona teke nzamba na ebandeli akelaki nde yo te poza la mutabozo ya kokamba mokili et yo poza do mokili mumbo fe kimira nzala pa na yo po mokili pe kimaki nzala pa na yo alors bayindo colonisation ebandaki esali bokoli na yango likambo nyonso yaka na suka cela veut dire ekomi na suka eleko tokomi tolamusa makanisi tolongola kobanga mabele eza ya biso moto abundelaka mabele kolo nango totala tama ezoleka na Ukraine mama moko na Ukraine abotikaka mwana ye moko bitumbe kwei bamona bango bandekwa po Ukraine na lisi baza bandekwa mais ba Ukrainien alors mwana na yebisa mama na ye mama ngai funa ke de volontaire funa ke bundira mabele mama binasaka na mwana kaka yo moko soko ke kuna bazo kufa bazo sila okufa okosila bi mama vomena kufa kutu tek ke nazala muwumbu na mabele na moko et puis nazala na mokili mais nazanga mabele tikaliso ya ngate bokozala na ngati na noni moto abotoli mabele cela veut dire kozala na yeso na tina te omoni mindele lokola ba miyebi baza civilisé bazo comprendre bon mais biso soto lobito ki bundila mabele nakenda ko kufuna makambo wana est-ce que ngamuna ko bongisa mboka ngo tubanga akali wa totali jeunesse angolais bilenge bazo ko sepela ba lobito ju férié à des jours est-ce que bayebi la motina est-ce que elenge bazo sepela bongo soto tayi na calendrier na biso ya mboka na biso mais n'est-ce pas que ba journée fériée eza kuna bien établi
bongo te tozala baférié te na mboka na biso bajournée férié eza bajournée nyonso toyebi te eza bien proclamé est-ce que journal lelo oyo batie lobi na lelo est-ce que ezalaka proclamé na bajournée férié ya mboka ezalaka te mais ndenge toza boye ekoti ekoti mpo eza mokolo toyambaki Guterres toyambaki union africaine na ONU na union européenne bongo bakoti ekoti 24 novembre, 25, il y a 2026, et vous avez la journée fériée. Si vous comprenez, pour exemple, Mokolo Oba est étouffé, mon livre il y a 50 ans. Il y a l'indépendance, il y a Angola. Oh, ils ont dit socle, il y a l'Obiko, il y a Congo Mobimba, pays Afrique en général. Mais vous voyez, il y a un avantage dans vos alignements, il y a jeunesse. Autant l'avantage, on a des avantages, on a des avantages. Makita wana zo leka wana eza kuba maintenir yo na nzala na pasi na kao nino zo zela kuna papa avantage ta mungu kuneza te kusatande na wote wana za réunion au diable do oto to yambi wana basata na bandoki babomi Afrique tiri lo bozo nyoko meza batu wana babetiri maboko wana o balala wana na lixe ba tamula na lixe do biso ko kolombo do zo tokawa me bango kuna non omoni bandeko soto solo makambo yo sobo moni ntino zolo utikala ntino lobaka bokala kimana ntino eloko ya solo si ekoki to ko banga lisusu te poto bopona mabele eza mabele bakoko na biso eza mabele na biso soki communique mabele loba eza mabele na yo baka mo na kote eza mabele na biso le ko ko mabele koki to banga lelo te est-ce que to longola kubanga ba fetaki bino na musala oyo na makambo oyo zo lekala mboka est-ce que ba fetaki ngai so be invité na makambo wana conscient que je suis d'abord na Kenya na kende réunion au diable na comme avocat du diable traître ya mboka réunion wana so ke kuna kaza traître ya mboka ok ça la réunion si ma ya kusala 50 ans ba koko ya batu wana nde ba bomaki biso balugela biso place kozana bango ale bakopa teko na bango bakoko na bango nde biso ke vana na bango so solo donc ozelo ko solo na ennemi na yo ya trahison bango nous bakena na réunion na son des traîtres mais comme une présence il y a ba parti politique c'est ça ba unita ba sous parti oyo FNLA tous ces partis politiques là baza préparer na l'école ni baza préparer na ba spiritualité ni na bakilitiri ni ndenge bakiwa na bazosola na monoko ni chose grave tangu mbuta ventura wana ya portugais tangu bude president na biso yema balobi na ye ya pasi pe na sekio lisusu ozoloba na kuti makambo ozoloba na nga wana ozoloba na monoko ngai na yaiko ko yeko sayo parce qu'on sakana na bazo na bazo ba biso ke to pesa valeur na ba critique traditionnelle eza balobi no donc par là là alingaka loba na président lokola neti donc bino soki biso to ta koyokisa bino koloba neti bana koloba te donc bino na bazangi na biso mais mbote balongo koko ya balongo bakoko alobi boye chose grave makambo zolo bana mozo relate histoire chepe discours cha zolo bozo fioto lambanga yo kuna wana bana president bongo president mboko mbaloko ya biso alobi ozolo bozo zo foto lambanga na yo mais munoko mozo lobela makambo wana munoko ngana yeko sa est-ce que atachebo est-ce que cela veut dire c'est pour dire que selon bango biso bato to yekusi bino nyonso et ake musika alobi kutu bino fo kumbisa biso ba portugais parce que bisoté même moi ba infrastructure boza na ngo wana moi développement wana ne boza na ngo te c'est grave siko moto azolo bongo ne abomaki bakoko na yo abomaki litire na yo abomaki kozala na yo akomisa yo ngumu avi ozala mabele okufa nzala te banzala oto zokufa eza bongo proclamer na système na bango occidental ne ba préparer système ya banzala oto zokufa komani to kibino la bokeli nyonso tozala nsima ya ngonga tolingi kaka topesa toyebi te ndeko soki aza na mwa liloba moko toleka mbala moko kopesa ntimu maloba na mibale to misato po tokata yesu ntini matondo mingi mpo bino bozali bakolo mabele me kasi na makambo ezali motuya
esika bazali kolobela mabele oyo bino bozali bakolo na yango bino mo bazali représenter te. Et nani oyo azali ko représenter bino esika bazali ko solola to kozwa ba décision ya mabele na bino. Et nani azali ko représenter bino to nani azali ko défendre bino tango bino bakolo mabele bozali absent. Matondo mingi omoni papa ezali passe makambo oyo nde na ko répondre on atanga makambo oyo. Makambo na ngina tanga oyo eza discours oyo Donald Trump président des États-Unis d'Amérique pe dirigeant ya mokili de pas mokili fuka melaka de pas ba président de bazala kola biloko dernièrement ba président so bakena président Sénégal baki délégation so 7 président akekuna azotuna ba président et puis faut bakende kuna eza na commission moko oyo salamaka. Vous comprenez que le président tel a joué visite kuna mais ba komi kuna le ba président africain ayambi bango azotuna ba président wana alobi na yebi bino te ko se présenter yo utina mboka nini yo do aneti biloko il faut ba manda ko samba kali bozo na ye ale ko wana faya tele ba biti ngana za faya mboka na ngeza Sénégal alobi mena na yebi yango te ozomani basa na biso tala niveau basa na biso mais pas dirigeant na biso parce qu'on comprendre que non mais attends pour qui basa kana bato mindele basaka ina biso pe déjà mingi cher dirigeant et si basaka ina bino pe trop bazo saka na biso pe mingi to kozo mayele te to kata na biso contact na bato pa linga na biso baza ba ennemi na biso ba kotika na linga biso te alors to bando coopérer na bato moko baza ba yini na biso parce que zo mona za pona bango pourquoi to ko coopérer na bato aboyi matondo mingi na ko répondre mutuna wana na kotanga mayeko ezao mutu alobia mutumbu na discours muka sali pona Afrique pe pona Afrique boyo ko mbango eza na portugais na ezalaki na anglais mais ba traduire na portugais pour biso twana ngola totanga discours de Donald Trump sobre a África. Não somos obrigados a demonstrar, especialmente aos negros, que somos os brancos. Pessoas superiores já experimentadas de mais de 1001 maneiras diferentes. A América não foi criada com frases simples. A América foi criada com inteligência e com suor e sacrifício. Temos de admitir que não queremos os negros. Temos de admitir que não queremos os negros. Donald Trump. Os negros têm uma forma humana, não os torna humanos. Os negros têm uma forma humana, mas não os torna humanos. Donc, baindo, baza na forma ya moto, mais baza na bango bato, te. Vous comprenez ça? Est-ce que vous avez la makambo? Boyoka. Siko bandeko ya Trump, nde bangana bayambia. Oya zolo baboy. Os lagartos não são crocodilos, mas que sejam parecidos. Alobi miselekete baza bangando te. Ata bakokani ne muselekete za muselekete ngando plaza ngando. Donc ata biso bayindo na bango toza morphologie moko ya bato meto yebete toza différent. Bango baza bango biso toza biso. Yokini kazolo. Yokini kazolo. Et à comparer biso na miselekete na ngando baza de biloko différent. Si Deus quiser que os brancos e os negros fossem os mesmos, ele nos teria criado com a mesma cor, inteligência. Deus não é um idiota para nos criar diferentes. Branco, preto e amarelo. Só que nzambe alingaki akela biso tozala loposo moko. Alingaki akela biso loposo moko. Mais pour nini nzambe azazo bataka kola biso e batna loposo na bango e atangi toi loposo ya ibande. Bayindo bango mindele biso na amarelo donc asiatique pour jaune. Omoni mais na suka lobini na intellectualmente branco é superior ao preto. Aquele biso bongo na bokesani mais intellectualmente donc za mayele biso mindele tozali kolo. Acho que branco
é uma pessoa honesta. Ali vamos fazer honesto. Que tem medo de Deus. Todos sabem que os negros não podem governar sozinhos. Todos sabem que os negros não se podem governar sozinhos. Domo que lhe bem não que vai indo para o bicamba bangona bangote pona nili bazaba soba. Ser ba dirigeant, ba politicien. Boa na mão bazoba wana biso. A única coisa que os negros sabem, dar-lhes armas e começa a se matar os outros. Lokola bazaba zoba musala ba yebi kaka, memela bango minduki. Soko kaboli bango, oya kuma bomande ko ne ko pa bomande ko ne. O bazaba zoba bomani bango na bango. Do musala negra yebi yango. Abakisi sus. A única coisa que o negro sabe é fazer barulho, dançar, casar com muitas mulheres, consumir álcool, praticar bruxaria destrutiva, abusar do sexo, desfazer a igreja, querer, lutar e discutir. O que não sabe disso do Yebi? Nem é muito como a pessoa. O Moni, tu sabe que a igreja, o Moni, balabala muito que na fé igreja. Nem não sabe indo para Yebi. Kobina, kosuana, koboyana, nem não sabe na pessoa. To linga na kate, to ndima na kate, to boya na kakaka. Oya leki oyo, oya leki oyo. Oya bondima oyo te, oya bondima oyo te. Wana noir. Yoka ninga zo détailler biso to ça. Et puis oya zo beza ya mobito ça. Mais ba komisa biso ko eza bango. Si ma yo komisa biso ko ende ba komusika biso. Temos de aceitar que o homem negro é símbolo da pobreza. Fumukimbango. Temos de aceitar que o homem negro é símbolo da pobreza. Donc, noir azanaye, symbole da pauvreté, da inferioridade mental e da incompetência. Fotondimete moindo azanaye symbole ya pauvreté, ya infériorité mentale, na pauvreté, na incompétence. Donc l'homme noir a incompétent, bazana ba compétence, allez à odoza, on gagne sa docteur, on gagne sa classe. Il y a le bino que bino nous sommes incompétents. Et bino nous sommes d'infériorité mentale. Y compris na ba dirigeant. Oh, na ba dirigeant, na ba paketanga, on a docteur ngani, on a professeur na université ngani. Comment na yo oza inférieur mental et puis oza incompétent. Comment no ya wana trompe ndalo dans ce subo. O negro é tão desagitado que pode fazer tudo para defender a sua estupidez. Noir aza agité pour aza zoba yeba que loka kusala te. Alobi nani ya boya pour alongola buzoba estupidez weza kati na moyindo. Buzoba za pati na moyindo donc nanga kuti na lembani yango. Siko nani ya kulongola buzoba wana. Oke mo bazoba na bino. Dá dinheiro ao negro para se desenvolver e começa a matar, a odiar os outros, a praticar bruxaria destrutiva. Pensa moindo mbongo neba concepção quando você vai mbongo para aí. Só que pensa em mbongo quando desenvolver mbongo para aí. Me ia com memória de ndumba, a com memória neba concepção a sala. Adesso va dimmi tu. Kasi ba ibi kitu za bongo. Milato ya shena. Après ba nomela masanga basi ambiance. Bala natindi na pour. Voilà. Moni mambazo bana bino. Explorar o pétrole para eles nunca será une page. Bango nde ba explorar o pétrole na pana volba mboka na bango ba kotika lozana kimia te. Tem o caso do Sudão do Sul, o caso do Sudão. Hein? Como o pétrole, a lobby bino ba tozana pétrole kuna. Pour explorer le pétrole na bino botika lozana kimia te. Tem o caso do Sudão do Sul, da Nigéria e de Angola. Etc. Tudo isto é texto até idiota estúpido que os negros não sabem o que querer. Portanto, o homem branco foi cultivado para dirigir o preto. Tandis que pessoa mindele, tous bien préparé, bien cultivé, bien civilisé, bien préparé pour te camara kakabango. Donc bino boko mikamba bino moko te bango fu ba monela ka bino fa dominer sur bino fa kamba bino ka mais école to ke tanga minene to ke sala bani nzambe papa école occidentale école ya colonisation est-ce que vous formez les écoles de formation to ya formation a raça negra é uma criatura que não tem visão a longo prazo
Basta ver o que há ao redor e não sabe o que fazer. Preto é estúpido, na medida que não pode planear a sua vida mais de um ano. Como é que negro pode fingir viver bem e sem planear a sua vida? O negro tem as crianças sendo na mesma coisa conforme. Para o homem branco, a pobreza é uma doença, enquanto que para o preto, a pobreza é uma norma. E para bango, pobreza é malade. Papatika na sisa makambo. Etikali muke. E para bango, pobreza é ali malade. Mais pas na biso pauvreté za no normal. Te nandimi nanga pass. Ti mukolo Yesu akoyandi bongo na zalala. Mais mboko yo ndimeli pass na mabele wana, mabele ko etonda na nyonso. Mais yo baye ndimi so pass pe ndimi pass. Os negros canta e aplaude os seus líderes corruptos, adora os seus líderes religiosos como se fosse Deus. Oi, mamãe. Bakonzi na biso oyo baosa na biso boye biso dokumisa bango la banzambe. Bakonzi na biso ya ngomba oyo pamba pambo ba pasteur. Sema masola lobi. To mona ka bango la banzambe. Tata na ngai ya molimo. Tata na ngai ya molimo. Tata na ngai ya molimo. Me tata na ya molimo makamba yeli yo nde yango edokela yo pass. Yango ebo bakoko na yo. Azo maintenir yo na message o ba colonisateur ba yaki nango. Oyo ebo bakoko na yo. Oyo edokela yo pass. Me mutu wana ndezo mona nzambe. Na nasilisa. Então quem nega que o negro nasce mendigo, cresce mendigo, cai doente como um mendigo e morre como um mendigo? Nani apoia que não arrasa mandian, abotama mandian, akufa mandian. Tava presente na biso, bake loboko zaka kaboi, kaka pada bango, loboko kakaboi, loboko kakaboi. E tala mangambazolo bana bango, mais bino mosia osenga pa na biso, mais soto pesi bino bokesa kana nango. Et soto pesi bino boko développer bango na bino te. Mais bino bozo pa na biso, mais bolamu na bino ko pa na biso te za pa na bino moko. Ndenge ni bozo ko comprendre bongo te. A maioria dos africanos que vão para a classe são alcoólicos. Mulheres grávidas, o que é uma estupidez? O corpo dos africanos é um terreno fértil para todos os tipos da doença do mundo. O preto não tem medo da sida. Yoka esquece na candeia. Donc biso tona kwa bakobai. Balobi nzoto na biso eza fertile, eza terreno fertile pona tipa maladi nyonso ya mokili. Po bayebi ke biso bakobai. Banzoto na biso ba noir ne bipai ba ya kosalaka o babenga ba test scientifique. So basali ba virus na bango wana ba test nango eza na nzoto ya africain. Yango moni moyindo aza exposé na epidémie nyonso pe na maladi nyonso ya mokili. E ya na biso na discours. Acho que ser negro é uma doença grave e muito difícil de curar. Se ela nível consagrado na biso boia. Mesmo as orações dos negros são insuficientes, porque eles realmente não acreditam com Deus verdadeiro dos seus antepassados. Moni amamalobi. Alobi, coisa na moindo. Eles ali maladi, não vai passar para o big sango. Pouco même para o sangue na bango, é insuffisant parce que bango kutu bandima même nzambe ba koko na bango te. Donc même para o sangue basala kawana e como kana mo pa nzambe te. Tala mambo zo bebe. Mais ata ba bala na tangi bo. Muta komi Trump ngai te. Mo yo bakaka ba tota mambalo bakata mambalo. Muta komi bo Trump président ya mokili. Ndi muta komi biloko. Os negros têm minério e vivem mal. Portanto, o trabalho de nós brancos é ir para a África, tomar o que é bom e deixar o que é mal para eles. Os negros têm minérios, têm basana riqueza, basana nyonso, mas vai viver a mabé. Mais bisa ba mindele, toza cultiver, alors to kenda pa na bango, tozi bomengo na bango, tozi nyonso malamu e to tikeni bango ya mabé. A pior coisa em África é que se você tentar falar sobre o que é certo, eles vão bater e matar você. Ndenge na zolo baboy. Lokola za makambo eza certo. A lobby boy Donald Trump. Kuna na Afrique, lokola stolali sa bango pongi. Soki bazika ta mutu moko motinda mi moko ya bango.
Akel loba na bango makambo eza bien na bango lobiko na bango mutu wana bakobeta ye et puis suka nango bakoboma ye. Est-ce que ça lokutalo? Ndenge na loba makambo oyo baye bakolandanga kaka bakofinga. Kutu soza pelepele na bango bakozwa mabanga babeta yo. Suka nango bakoboma yo pe. Ingeta mokonzi. Mais makambo ngozo loba nde lobiko na bango moko bayini. Ingeta mokonzi makambo esali pasi makasi kotala collègue. Jeunesse. État jeune ya quatrième génération aledi makasi donc esali eza pasi na mawa yango lokwa tolala tango tokomi na suka émission na biso kolela wana epesa bino nde tanda toseki kaka kolamisa makanisi bandeko baleki na biso bana na biso quatrième génération tozosengaka éveil ya jeunesse po toyeba kolonga bitumba oyo matondo Matondo Kongo mukati ya Kongo vankatu dia mudia yanti kadi ya kola ya konda msuka. Tukumi ni mutangu kia tilulu. Mtoto wena weto ye fika twafika kwa tata mvangi, fika twafika kwa tata pampungu tulendo, ye fika dietu twafika kubisindi bya Kongo, ye zimpasi za Kongo, ye mintinuzi toti la bateki la Kongo bavudi Kongo diao. Fike di twafika kuzimfumu ya zinganga izingunza mkongo. Disonga tangu yifwene Kongo dia telema impasi dia kula Kongo mkiwai kia tukoti santangu. Tolongo la kubanga mabeleza ya biso bafwa basala Matondo.